Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. Congofrance.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com. Ok, merci trop, chers téléspectateurs. Nabi vraiment, hein, vous êtes belé au l'émission na biso na www.congofrance.com. Là vraiment, je vois mon boss, je suis Didi Dipumba. Merci à toi, mon boss. Grosse mouli amessan ko benge taille commerciale. Hein, bazu wap. Je vois encore notre manager, monsieur Bookson Bukasa. Ampero. Ah, babi grosse mouli na sina na kangi ba fito internet avant ba leke fo basenga nzela keba. So basenga te, bakoleka te, mpo babi mikolo oyo grosse molo ya komema bino tout na système ya what is de tout. Ah, mpo bino nde tembe bwana brosse, mais bwana dentifrice te, fo boya vraiment epa grosse mouli, n'est-ce pas, muna artiste? Ah, bino nde tembe, fo boya vraiment epa grosse mouli, apesa bino dentifrice, esalaka vraiment, vraiment vrai bien. Na plateau grosse mouli nazanga moko te. Ah, nayebi te muna so kofungola masolo yango mpo tobetabeta masolo, esalaka vraiment vrai bien. Toza vraiment na Mignon Abraham, hein, toza vraiment na Mignon Abraham, ponta de lança, ponta de lança, mon général. Nayebi te soki ponta de lança, mon général wana elakisi nini, mais quant à moi déjà, je dis bonjour, artiste. Voilà, bonjour, grosse, grosse molure. Ok, merci beaucoup. Pourquoi kombo ya ponta de lança, mon général? C'est-à-dire, biso oza na institution BCBG, c'est-à-dire ntongo, midi, poko. C'est-à-dire na kati wana ya na badiogo, ponta de lance, c'est-à-dire attaquant de pointe. Lança, mon général. Parce que moni nga nalongola papa chéri souci ya vie na biso Alain Mpela. Ma vie na biso Alain Mpela ando benga ya attaquant de pointe, c'est-à-dire attaquant de pointe nde sikoyo ezanga. Yango moni na bibi ponta de lance, mon général, El Marcador, c'est-à-dire les marqueurs de but. Mon général par rapport ebika moto so aomeli na kisoda, akoma mpe mokonzi te. Voilà. Ok, merci beaucoup. Ça langage ke artiste na biso, hein. Nayebi te muna so fungoli masolo mpo mingi mingi tobeta masolo, mais moi un mot na bato nyonso bazozwa temps na bango ya kolanda émission na biso na Congo France. Ouais, napesi bato tout bana Congo, tout baamoureux ya musique, ya culture congolaise, bambote. Donc voilà quoi, bambote na bino. Biso tozali mpo biso tosalaka boulot mpo na bango. Bango baza kaka mpo batalaka biso, bapesa biso baconseil ya bonne marche ya travail, c'est ça. Ok, merci beaucoup, artiste. Nayebi te album na bino, oza artiste vraiment, oza nayebi te yo toujours oza mieux placé mpona koéclaircir bato. Balobi baartiste ya papa chéri balekaka na TV te, baartiste ya papa chéri basalaka baémission te. Papa chéri, depuis tobandaki kozela album ti lelo, album ezobima te. Mais tant que yo oza artiste ya Wenge Musica BCBG, oza toujours mieux placé mpona koéclaircir bato nyonso bakozwa temps na bango ya kolanda émission na biso na Congo France. Donc je suis sûr que tout le temps bamonaka nga na télé, tout le temps bamonaka nga na bainternet. Voilà, donc basangisa bato te, basangisa biso te. Moto na moto wana ndenge ne akendaka nango. E papa chéri alobaki, tobotama mapasa te. Eza te so bato moto moko abimisi le 30, nga mpe fona abimisa le 30, non. Donc papa chéri aza mpe na programme na ye, orchestre BCBG eza ya ye. Donc biso si tosali boulot na biso, etikali kaka papa chéri asala mwa elo moko mpe obima nango, ebima nango. Okay, merci beaucoup. Ka den kos mulio baka mingi mingi ba question eza. Wani ya balle de match ya baboma bapampamba te, eoya. Ok, merci beaucoup. Ka nde mingi mingi kos mulio ba question mingi mingi ezaka yanga, ba réponse ezaka ya ba invité oyo na koyamba. Nayebi te artiste mpe bafani na bino balela Wenge Musica BCBG, baza kolela toujours, tozobina te, bato bazoya nsima bazobimisa album. Nayebi te artiste mpe aliaka na baœuvre na bino depuis bosalaki eza na marché te, bazolela, bayebi te soki Wenge Musica BCBG eza ya kokufa to etikala kaka na baconcert to ndenge nini. Mais nayebi te yo toujours oza mieux placé mpona koéclaircir bato bazwa ta na bango ya kolanda émission na biso na Congo France, mpo boza kaka o kindoki kindoki babino. Grosse moli yambela biso a Mignon Abraham, tunela biso kindoki yango oyo balobaka. Kindoki ezalaka bango moko to biso? Mpo kindoki yango indire biso tozomona nde eza bango, mpo bakoloba kaka kindoki kindoki, album eza kobima te. Entre temps artiste avivaka na baœuvre ne soki eza na marché. Nayebi te soki koéclaircir bato nyonso bazwa ntango na bango ya kolanda émission na biso. Vrai artiste. Album ebimaka mbala moko, album moko ebimaka mbala moko, ekoma consommé pa bafan. Donc biso tobetaka concert ebele, babimisi mpe baalbum, babetaka te. Biso obetaka bandule, bandule na biso ezobinisa Congo koleka baalbum. Tosuka bangunzama, bato kosimbana sans album. Tosala album na biso pepele, donc tozolanda motu na nsima te. Album na biso oyo obima, Wenge BCBG avant ekufa, seke Papa Chéri aza te. Lokwa vie aza vivant, makambo to eza en marche. Et puis eza orchestre eza plus stable, orchestre ebele oyebi ke d'ailleurs BCBG eza donc carré, match eza bien. CFTV, chaque jour une dizaine de nouveautés en clip HD. La télé qui vous allume. La télé totalement musique. CFTV, contactez-nous au 06 52 76 65 09. La télé totalement musique. Votre édition, notre priorité. Ouvert à tous, pour tous. Et chaque jour, une dizaine de nouveautés en clip HD. La télé qui vous allume. Une chaîne pour le meilleur. CFTV.